Eza te groupe Salongo ne tourne plus parce que mbongo ezali te. Mais balongoli moto, groupe Salongo moto akufi te, moto alongwi te, balongoli moto te. Nani alongola moto? Nous sommes là, tolongola masumu. Mais papa na biso makala eboko. Nzela za na groupe Salongo te. Tobeta masolo mosusu kuna. Quand on parle de groupe Salongo, ya de ndenge mpe papa pa na succès na ndenge na ye. Donc alors soki na ye te, soit bato nyonso mpe baye te. Donc je ne peux pas condamner moto aye matanga ya mwana no aye te. Je ne te condamne pas, nayebi te. Bayebi ba biloko mosusu tolobaka, ba blague mosusu tosalaka ya koseka, ya toseka kaka boye, mais neti ngai nde na boye, j'ai envie de mourir na place ya mwana na nga. Sikoyo yo moto oye kosala maseki, seke yo koza kosala kokufa. Mpo ngai nakosote na ngai na avion, lokwa mwana nga akufi, ba projet na ngai nasalaki mwa tout est raté, j'ai envie de mourir. Sikoyo yo osali maseki, oza pembeni na nga, tokufa no sur place sans koyeba. Oui, par contre, ça fait trop mal hein, par rapport à jugement bato ya mokili. Mais toyokaki yo ozala social te, olanda bato na bamatanga. Je m'en fous. Mais par rapport sur ba Eh, je m'en fous, je m'en fous. Na matanga na. Alors, koko na bino akufi na ba Congo, nge fona ya kotuna yo. Yo, esipeli. Koko na bino akufi na ya kotuna yo, na fona ya kotuna yo koko na bino akufi na ba Congo, mpo nalanda na ba Congo. Na na mbongo l'État mpe na transport ya kolanda na ba Congo. Non. Nalingi nanga mot de passe mpona banda ko naviguer. Voilà, amis internautes, bonjour, bonsoir. Très heureux, chers internautes, de vous avoir encore trop. Émission na bino. Bayebi ba biloko mosusu tolobaka, ba blague mosusu tosalaka ya koseka, ya toseka kaka boye, mais neti ngai nde na boye, j'ai envie de mourir na place ya mwana na nga. Sikoyo yo moto oye kosala maseki, seke yo koza kosala kokufa. Mpo ngai nakosote na ngai na avion, lokwa mwana nga akufi, ba projet na ngai nasalaki mwa tout est raté, j'ai envie de mourir. Sikoyo yo osali maseki, oza pembeni na nga, tokufa no sur place sans koyeba. Oui, par contre, ça fait trop mal hein, par rapport à jugement bato ya mokili. Mais toyokaki yo ozala social te, olanda bato na bamatanga. Je m'en fous. Mais par rapport sur ba Eh, je m'en fous, je m'en fous. Na matanga na. Alors, koko na bino akufi na ba Congo, nge fona ya kotuna yo. Yo, esipeli. Koko na bino akufi na ya kotuna yo, na fona ya kotuna yo koko na bino akufi na ba Congo, mpo nalanda na ba Congo. Na na mbongo l'État mpe na transport ya kolanda na ba Congo. Non. Soki toza na collaboration, moto no akufi, j'arrive, j'arrive. Koko Seigneur, maman na akufi na Makala, nous sommes partis là-bas. Masamba, nous sommes allés là-bas. Jour na enterré, nous sommes partis là-bas. Alors, sikoyo, donc, nani na kotuna, nazelaka télévision, na bayebisanga, nani akufi, nani na organigramme ya radio, to ya TV mpo nakenda kolanda n'importe quel matanga. Est-ce que nana moyen kolanda matanga te? Oyo alobi yango aloba na ye mafu. Deji akufi, mwana nga akufi. Monde oyo, je m'attendais pas que monde ekoya ndenge wana. Badirecteur ya RTLC sont venus, badirecteur mosusu ngoyi baye, je ne m'attendais pas. Nabimi na balabala, nazondima te que 500 chaise ekotonda, nazondima te. Mais mwana ali na succès na ndenge ndenge mpe papa pa na succès na ndenge na ye. Donc alors, soki na ye te, soit bato nyonso mpe baye te. Donc je ne peux pas condamner moto aye matanga ya mwana no aye te. Je ne te condamne pas, nayebi te makambo ezwaka bato. Bato nyonso balaka libre te, bamosusu bazali mpe okipe na lere wana, mosusu mpe leta bazoseke mwana masasi akufi, ye mpe bayebisaki noko na bango akufi, carrément mpo ake noko na bango aya mwana masasi te. C'est pas toujours obligé mpo tozalaka matanga neti tozalaka. Celui qui n'est pas venu, je ne condamne pas. Dieu merci parce que oyo baye te, mais babengi na téléphone. Merci, toza on garde contact. Donc na soki nayebi te, nayebi te, mais n'ayez pas l'habitude ya condamner. C'est ça le mal ya congolais, aza kaka wana pour condamner, kokondamner kaka, kokondamner kaka, mais atiaka rien, asalaka rien, kaka kokondamner kaka, voilà. Ok, d'accord. Là, je profite de dire un grand bonjour à Michel Boko, papa na Kenaya Boko. Sans oublier Chimène Lucia, maman la promesse, baby boss. À partir d'Afrique du Sud, Bambote na bango ya wana. Pourquoi Masasi? Pourquoi il y a des choses comme ça, le qui n'a plus ça, on voit, moi, bah, moi, bah, problème, on dirait, bah, tu me fais Bato balongi na kosalongo te. Kosalongo banda balongolaki mama Nicole. Libambo na RTNC batindi DG ya sika. DG wana ayaki ya sika, alobi azosala contrôle. Na contrôle wana ti lelo contrôle nanu esili te. Yango wana mbongo moyen ebima mpe eza te. Groupe Salongo ne tourne plus parce que mbongo ezali te. Mais balongoli moto, groupe Salongo, moto akufi te, moto alongwi te, balongoli moto te. Nani alongola moto? Nous sommes là, tolongola masumu. Mais papa na biso Makala Eboko nzela aza na groupe Salongo te. Tobeta masolo mosusu kuna. Quand on parle de groupe Salongo, il y a des millions de bato. Soki nanga na Shaba, d'accord, vous citez motu kutu bayebai na Salongo te. Wana bato bayebai na Salongo, mindondo alongo to mabomengo bolingo. Tanga bato ya Salongo. Quand on parle, il y a des affiches, des têtes d'affiche ya groupe Salongo. Tosala émission, tanga bato ekozala. Mais otanga lelo Marlene Vobolo, otanga esi bato bayebi, bayebi te. Tanga moto bayebi na kosalongo bacitemisana bana citemisana, tanga bango, je vais te dire wapi vérité na bana kosalongo. Donc ozotanga bato bayaki lobi, balongo na bango, ozotanga bisango sujet. D'accord, papa Masasi, tomoni na carrière na yo eza na baacteur ebele lelo babimi baimite papa Masasi, surtout na rôle na yo oyo ekanga plus ya kozala kizengi. Esalako ndenge nini ere omonaka bacomédien, bajeune comédien koimite yo? Esalako ndenge nini? Ce n'est pas mauvais, esalaka bien. Ntango obimisi eloko moko boye, bato babandi mpe koimite yango, esalaka bien. Ya des fois ozotambola na motu, bana bazosala théâtre na bango, mosu abi nga Masasi, nga Lipati, nga maa bomengo, baokabola rôle na butu. Parfois yo ozoleka, bamoni yo te, baoka. Esalaka, c'est que ozosala mosala bien. Eloba na biso ndeko na biso moko aloba, musicien, alobi koyeba mosala esaka elengi moko boye. Donc nasali na créer rôle ya kizengi, bato basali yango, namona mabe te, c'est bien. Mais bazalaka reconnaissant, bato bazozala reconnaissant te. Ntango oza reconnaissant te, ezopesa mpasi. Mais soki tokutani na buyibuyi, alobaka ya seli ngai fane na yo numero e, nasalaki rôle ya kizengi likolo na yo, esalaka bien. Même apesi nga mbongo te, mais esalaka bien. Eza na outa na Kiodo par exemple, ki chaque mona vie nanga, vie nanga, nalingaka nazala complet, nasala ngo na kizengi, nabetaki ebale mondial ndenge obetaka. Entre temps nakoma mpe monteur likolo na yo, nakoma mpe monteur. Quand quelqu'un te dit la vérité, esalaka bien, esalaka bien, même si on ne voit pas l'argent, mais la reconnaissance. Na Bible dit dans Colossiens 3:15, na suka nango omonaka: et soyez reconnaissant. C'est la reconnaissance. Ok, d'accord. Papa Monsieur Masasi, artiste monene ya mboka oyo, est ce que nakoyeba banda bosala pièce ya mwana, est ce que après wana eza na pièce mosusu oyo yo moko osantalaka eza meilleur plus que ça? Mwana tusu basalaki yango na nsima nango nga na koti Salon. Basalaki yango avant nga na ekota. Après, il y a des pièces qui ont cartonné. Eza na mobali na biso, mobali na biso na ba musicien na basi mibale, Lipate na Esengo, ecartonnaki. Eyaki na libala makambo oyo bakangaki nga, nakondaki prison, toutaki, pardon, Lipati bautaki poto na Elombe, nga nayaki comme na patronne libala yango, mesuka nango nazwi Lipati akoma ya ngai. Donc voilà, donc bapièce ezali Kinshasa, makambo ezali. Donc bapièce ezalaki ebele oyo ecartonnaki na nsima nango. On est artiste, on est sur toute la ligne. Donc tokotya eliki kaka na eloko moko te oyo etelema. Non, il y en a plein, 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 beaucoup, beaucoup ezali aussi. Ok, d'accord. Koshite na émission na biso, papa Masasi, ndenge bosala bino baacteur oyo boza phare na monde ya art, bande kocompare plus na papa na biso, papa na biso Elombe, papa na biso Elombe, selon yo moko étant qu'invité acteur, yo na papa na biso? Minutes eza na aza ata 10 minutes. C'est pas moi de juger. Ah, c'est. C'est pas moi de juger. Ouais. Comment nakoloba ke ngai naleki Elombe? Bon, ye bana na bafana na ye balela ye, bazomona yo ngai naloba naleki Elombe? Non. Bino nde bokojuge, mais soki otali tendance na nga, c'est plus la comédie. Nga na tendance comique, mais Elombe aza na tendance ya comédie te. Donc déjà ekomi okompare kwanga na fufu. Or moto basali appendicite akolia fufu me ya petepete nango, nakolia kwanga te. Mais moto oyo akambiki bière, akambiki bière, miso eteli, batie likabu na mesa na pilipili, fufu ezala ya kolemba. Mieux vaut alia kwanga ntinga oyo eza makasi, aolie mpona ye elanda likolo ya bière, esala mwa béton. Donc différence ekozala mwa moke na batike wana, mais c'est pas moi de juger naleki Elombe, Elombe aleki nga, non. D'accord. Est-ce que soki tozo neti na art comédie, ndenge olobi, tomonaka na groupe Salongo oyo oyaka na style kizengi, mais après wana mpe toyomona papa Kimbanseke aye na style kizengi. Sikoyo tojuge neti wana mibale par rapport ndenge ozalaki na groupe Salongo, ye papa Kimbanseke aye kizengi, yo mpe Masasi Kabamba oye kizengi, banda osentir ndenge tant que yo moko artiste? Nzambe asunga na question ya boye. Kimbanseke yango aza mpe su te. Siko soki neti aza su te, nga na gagné terrain. Il fallait tolobela, fallait tosala comparaison na moto aza na terrain, ndenge azobetela na nga naye azobetela. Et puis omoni produit ezalaka produit oyo bazolobela, eza oyo ezotekama. Lipa ya 200, lipa na mosomba ya 3000 lipa, mais soki ozotekama nyongo ozokende te, bakolobela yo mingi te. Na actualité nde bakoloba. Je suis présent 40 ans na kote mosala ti jusqu'à présent. Alors soki sikoyo ozocompare nga na moto atika art, moto aza so na art, ozocompare nga na ye, nayebi te ozoluka résultat nini. Tomoni abwaki na ba YouTube, malgré toza na poto, abwaki baimage ozie neti kizengi. Sikoyo atika to azali? Mpo biso nga namoniki azali, mpo namoni ye na ba YouTube. Koluka émission ekoma ya polémique te. Masasi aa na terrain, Kimbanseke aa na terrain mpe avandi na poto, azosala boulot na ye. Koluka émission ekoma politique te, oyo ekoma ya badiscussion te. Masasi alobi aleki Kimbanseke, nalobi kaka ngai na terrain, Kimbanseke aso na terrain te. Koluka te ekoma bapolémique, babiloko wana toboya bapolémique, nous évitons ça. Nga nalingi so olingi osala bapolémique, moi namodela na mariage de 20 h à 5 h du matin. Namodelaka na bamariage de 20 h à 5 h du matin, bato bakolala te. Monino nasalaka toa mingi te. Lelo bisa comédien asimbela yo mariage de 20 h à 5 h du matin, toza mingi te. Nasalaka spectacle, bato basekaka même tati ntongo ti bobina. Nga Masasi na telemi kaka na micro. Donc c'est difficile ozwa bato ya ndenge wana. Nga nalingi comparaison olingi osala nga, préparaka ba one man show na bendala, ocomprendre nga. Mais yo ya baquestion réponse, nga na répondaka, moto aza te na répondaka, donc. Te, natuni kaka par rapport oyo namonaki, papa Masasi, par rapport ya ba Entre tokokenda 15 minutes tango kaka. Oui. Na 15 minutes tango kaka o 15 minutes kaka bantu baleka 15 ans ekomi te. Te, bafan na yo, baoyo balingaka yo, bazalaki na mposa ya koyeba plus. Nga asali kaka mosala na. Dernière question par rapport ya nzonzingi na théâtre ya sur place nde bosalaka, différence eza nini? Nini efutaka entre tous les deux? Te, otuni bien te, question otuni bien te. Question na ngai eza boye: par rapport ya bathéâtre ya nzonzingi oyo bosalaka na bainternet na théâtre ya TV oyo ezoleka national, si je peux bien dire, oyo wapi bose retrouvera plus? Na répondre nde nayokeli kaka nzonzi. On s'est retrouvé, tozali konu retrouver na nzonzi. Nga nangaki kotuna peut-être avantage ya nzonzi to nzonzi ngaki ndenge nini. Je pensais que question elingai ya bien, mais yo otuni na ndenge on se retrouver. Nzonzinga efutaka su te, nzonzinga efutaka te. Sikoyo lokola RTNC na banzonzinga ne RTNC tozwa numero matricule oyo bafutaka biso na fin du mois. Sikoyo na nzonzinga na ondima na ngai RTNC, nzonzinga ne paye plus. Donc nzonzinga eza kofuta nde biso bamassage tobandi nzonzinga na 97, naosala épisode moko, me paye 300 $ na épisode moko. Toso nasali 4 épisode, on me paye na ntango na 300 $ na makasi fois 4. Mais lelo soki osali, bayebisaka kutu nombre d'épisode lisusu te, mais esalaka 6, 8, voire même 10 épisodes, okozwa 100 $. Dis moi sikoyo eloko nini, qu'est-ce qui paye? Donc na ondima RTNC parce que nazolesa bana, naofuta parler na RTNC. Donc nzonzinga ne paye plus, voilà. Voilà, donc je crois que c'est question ndenge otuneli. Nzonzingi ne paye plus. Nini ekomi nango kaka tosala mpona visibilité, ça ne paye. Bakobenga nga liso na nzeli nake lelo, on me donne 50 $, je joue ti baopesa remerciement, c'est l'internet, moi 50 $, bazozonga 100 $, c'est un remerciement. Mais nakomeka kocomparer nzonzingi na RTNC te. RTNC naa na numéro matricule, nosa komeka te. Nzonzingi ekufa eza kala, nzonzingi ekufa eza. D'accord, tosilisi na papa ya biso Kabamba. Kaka nalingi nayeba na suka na seluna, babenga nini? Masasi Kabamba, tozala na nkombo na moko préféré babenga na sele? Non, l'artiste, je ne peux pas. Ah, napesi papa moko merci, bien que kombo na nayebi te, oyo alobi non, tailleur baza baartisan, baza baartisan, baza baartiste te. Batailleur, bacordonnier, baartisan oyo, donc baza baartiste, biso baartiste en tant que personnel, mais bango baartisan. Donc est-ce que napesa ye merci? Donc nanga apesa ye merci oyo kombo na ye papa Adrien Maswa, que je dis merci. Kombo na ye, napesa ye merci ndenge encouragé na ye. Nabayini kaka ke tous toza baartiste, todépendre na culture et art ya te. Fallait ko il faut président, bango baza baartisan. Donc mais na kati wana azalaka na culture. Alors voilà, question na yo tini ezali ya kombo nini na naloba en tant qu'artiste. Artiste ne peut pas se définir lui-même, alobake babengaka Masasi. Non, rôle, soki rôle ya moyibeli, rôle mosusu nabeta, bapesinga nkombo ya cercueil, vieux cercueil. Nabeti rôle selon mabe oyo nazosala na famille na maa bomengo, excuse moi, bapesaka nkombo ya vieux cercueil. Ntango nazobima na mwasi ya vieux, namona mare moko mokolo, mwasi ya vieux apesi cartouche, esimbi na nakozwa Kabamba te. Nazoyiba mwasi ya vieux, namaka mare moko mokolo, nkombo ya Kabamba, donc esimba te. Mais so naye kote ya rôle wana, neti papa chef auti mboka, ayebi nga mwasi ya baluba, mais koto naza na mwasi na ngai ya mongala, koto azokamba bituma banini, koto aza na lelo nakobetaka Kabamba, c'est normal. Donc l'artiste ne peut pas se limiter de dire ngani nga babenga nga kaka te te. Donc en tant qu'artiste, rôle oyo na histoire wana bapesi, selon histoire na ojouer na selon. D'accord, na sur bainternet nyonso bosepeli komona lisusu artiste na bino, koyebisa bino, kopesa badéfinition ya makambo ebele ebele. Na sur esepelisi mingimingi Misha Wenge na France. Papa Masasi, tokozwa mwa quelques salutations ya ba oyo nyonso balingaka mpo tokabwana. Plein, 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 plein. Wana ntango bango baninga mosusu bazwa nango eza te. Donc ba OGP Placide que je salue, le chancelier pétrolier Kimwete Nzanga kozali, merci na geste bosali mpona mwana nga TJ, je suis reconnaissant. Marcel Fidèle, merci. Na mafifi, je vous dis merci. Papa la adresse na salle trop, adresse on peut boni kumwana mo papa nazolo trop, adresse pas trop bolamu na yo nde moto osalaka ekoma otoma ekangama na pamba pamba. Charline Wawa, merci. Chapelle Ardente osalaki mpona décoration mwana OTJ, c'est trop. Maison na yo clou. Eza na ipel vraiment je vous dis merci merci. Bandeko baza ebele atokanise JB Massamba alandi de tout le temps na oyo ezwaki nga tozalaki na ye butu moi et puis téléphone ouvert à chaque fois bien que connexion yaki mobulu makambo gouvernement esalaki ekataki connexion mais ezalaki échec pendant bakataki connexion mais nzambe asalaki na lolenge na ye que en tout cas déjà lelamaki na monde entier vraiment. Je remercie euh, euh, Kanza. Kanza, je te remercie. Euh, makambo nabokotaka ko mosusu natika kanza kaka place ozali na autriche nzambe asunga nzambe asimba yo nzambe asala baprojet nyonso oyo oza nango Boza ebele mais que Dieu vous benisse. Jean Paul Mayata 1. Nzambe asimba na église mobimba ya de la foi. Willy, pasteur Willy Tolela, je vous dis merci. Bon, parce que boza ebele bino nyonso kaka na kaka en général mwasi nanga ya kati olongo na famille mobimba na ndako. Merci, merci kaka RTNC mobimba, merci antenne A boyaki nyonso na kaka merci bo excusez moi na tanga nyonso kuna eza te na oyo bosalaki mpona nga merci. D'accord, euh, merci Paka Bamba na répondre na invitation na biso euh, malgré toluki yo makasi mpo c'est un peu difficile mais quand même merci mpo tomoni yo euh, les choses bien ne dire jamais les choses bien ne dire pas Kaka ndenge tolobaka mingi mingi, tokutanaka na chaine moko EHP Media oyo ekambami bongo wapi na Cordon Ekibumba oyo aza kosalela biso mosala makasi na EHP. Et je dirais un grand merci à ma maman GH, la maman de tous les enfants. Et je dirais un grand merci encore à mon papa Edo Amani qui est mon boss. Sans oublier José Ndingili Falansa balobi poto na poto moto asila na modele ya pasola ba papier na poto José Ndingili Falansa ye yango wana Chimene Lucia koto oza bakote na ya trop na Durban eh, napesi baoyo nyonso balingaka Chimene Luki mbote na baoyo balingaka nga te napesi bino mbote nga Chimene Luki nalela bino ya koko ba remarque ba conseil to Ba critique na bino yango ezosala mosala Chimène Luki et évoluer et comment toujours Barbara. Et je ne peux oublier de dire un grand merci à Christian Luki. Christian Luki, le bourgeois et à Sarah Wenge, Bambote, non, il y a trop. Nous allons toujours brancher, nous allons toujours scotcher euh, la EHP, nous avons oh, des événements qui tombent. Et moi, Chimène Luki, je vous dis au revoir. Nalingi nanga mot de passe mpona banda konavigue. Voilà, amis internautes, euh, bonjour, euh, bonsoir. Très heureux, euh, chers internautes, de vous avoir encore trop.